Shalom, shalom. Bonjour, bonsoir mes bien-aimés dans le Seigneur. Napesi biso mbote na kombo na Yesu mokonzi pe mobikisi na biso. Nakumisi papa, nakumisi nzambe na biso, ndenga komisi biso, akoti biso na mbula oyo ya bilaka, na mbula oyo ya bikamwa 2022 tikate tata na biso azwa lokumu, papa nzambe na biso akumisama. Nakumisi ye na kombo na Yesu Kristo. Pe na sepeli ko partager lisusu message on a bino bandeko nanga auto partageaka o bo mona message o vraiment nzambe na biso azwa lokumu abateli biso nga na sepeli na kumise pona bomo na biso na memi donc ba message mibale na memi ba message mibale o papa a pesi biso message ya liboso ezali message o papa pesi ngai le 1er janvier 2022 na butu ya le 31 kokota le 1er na message mususu nzambe a pesi ngai donc a répondre na message moko ya makambo moko esalamelaki ndeko moko o nzambe atindaki vernga donc ezali message o nzambe alingaki na yeba makambo nzambe alingaki na yeba po yaya kopesa ngai discernement na ngai ko expliquer ngai yango malamu ape kopesa ngango butu ya dimanche kokota lundi. Donc voilà ba message on a mis balé na memi message moko ezali na eza par rapport à makambo kokoma na mbula oyo message ami balé ezali par rapport à biloko ba beti biso bazo kotsaka batu na banzoto moyena tanga kombo nango ezate bandeko boye biango biloko oyo bazo kotisaka biso na nzoto ya mabe wana ba mangwele wana moyena tanga kombo nango ezate po mbala liboso na pesa ki penda ba explication nango malamu mais ba efasaki yango. Donc YouTube alongola kiango. Donc pour na ko respecter mibeko na bango, il faut toto ça bango yango wana nazoloba lelo boye na mwa bokebi na mwa sagesse bandeko bolandanga ka bo comprendre. Boza bana na nzambe boza molimo nzambe bo comprendre makambo nini nazoloba. Donc nzambe na biso azwa lokumu ba message mibale na memi yango wana na kumisi nzambe pona biso pona bomo na biso eloko nga na souhaiter biso bandeko nanga ezali biso tolobaka meilleur VT biso tolobaka nzambe na biso tata nzambe azwa lokumu maloba na ye kokisama na bomo na biso tomona bikamwa na ye makambo alobaki tokobika tokomona na mbula oyo tomona yango na kombo na Yesu Kristo na kombo ya Isaya Kongo tomona yango na mbula oyo kombo na Yesu Kristo na biso Isaya Kongo tomona yango na mbula oyo azwa lokumu biso to fetaka ba le 31 te to fetaka ba le 25 te ezali mbula na biso te ba Noël wana soki na ba nini eza ba feti na biso te biso toza kuna te biso tokumisaka papa na biso mikolo nyonso feti na biso eza na Yesu na biso ya mikolo nyonso. Donc on eza ba fête ba sacrifice ba mapamboli yo ba réveillon na pambola bino ba prière au pambola eza ba malédiction eza bénédiction te eza ba fête na biso te. Donc voilà tozo kumisa ipo akotisi biso na mbula victoire to comprendre pourquoi lobeli likambo victoire donc to landa pindati na suka makambo papa lobi to comprendre message. Nzambe na biso azwa lokumu tokomona bikamone tokomona victoire na biso bana nzambe victoire au papa kopesa biso azwa lokumu na sengi merci na bandeko nyonso tu oyo ba s'abonner oyo bazo tia ba commentaire oyo tozo solola na bango à partir ya ba commentaire po nga na linga kotala ba commentaire na ta kango penza et puis na linga ko répondre et puis ba question mususu bandeko ba posaka il faut na répondre bango na koyi kotika te ndeko poser question lobana monate lobana monate ou bien ba commentaire les cas qui belé ou bien nazaki vraiment occupé na makamususu ezunga donc na bosani mingi sala nga ko bosana na côté lisu na ba commentaire te sinon na tala ba commentaire ba encouragement o nyoso tu wana pe o kofinga wana nyoso wana eza makambo tata eza bazana maboko ya nzambe ba o bafinga kana sort na bango za maboko tata o ya malamu nga na kumisi nzambe wana pe bango na kumisi nzambe pona bango nzambe mutu yebi sort na bango mais na bandeko bazo encourager ko tia ba commentaire
kopambola liloba ya nzambe message ya nzambe kopartage nzamba mona bino ayebi biso ayebi ba oyo nini ye abengi na esika oyo chaîne oyo nzambe moto apesaki biso yango ayebi bana na ye apambola biso apambola bana na ye apambola bao bazo encourager bao pe bazo tia bazo sala mo ba remarque mama dasa na mona ki boye mama dasa otie boye longola ki boye bakisa ki boye nyonso nazo répondre nazo kumisa nzambe po bosa attention na mama dasa ezo encourager ngai eza pe kosunga ngai na améliorer po o ndenge nazo bima boye ezali image ya tata nzambe na biso pe ezali image ya mwasi eza ba mama bazo tala donc il faut nazala exemplaire ezali maloba ya nzambe tata asengi yango mwasi nyonso to akobima oyo abimisi faut tosala makasi eza facile te des fois eza vraiment facile te bandeko po osala makasi obima po na erreur okoki kosala okosala pe erreur obimi bien te na miso ya bato mosalaki yango na kote otusi baninga libaku eza pasi eza mabe mais de fois osalaki yango exprès te donc molimo ya nzambe aza wana po asunga biso to améliorer biso ba mama surtout ba mama to améliorer bon malheureusement eza pe na ba papa ba soi-disant pasteur mais nzambe asunga biso azosunga na molimo na ye azo éduquer biso molimo na nzambe soki boyeba yango te bandeko na nga azalaka mwasi c'est une façon de parler eza message mosusu nzambe atalisaki nga révélation tokopartage yango mokolo mosusu c'est une maman donc voilà aédukaka biso azosala makasi na kosunga ngai na bandeko azotouche bandeko basunga ngai yango na ngai nayebisa bandeko po bobeta libaku te lelo oyo natie na mutu eza nango suki te ezali ntango bokokanisa suki eza kitambala eza nango kitambala eza foulard okokokanga yango awa bamama bayebi ntango mosusu tokanga yango awa na kingo le mosusu totiaka yango na mutu ndenge olingi obalusi yango boye eza nango foulard eza kitambala donc voilà oyo nyonso tu eza nango mama dasa naturellement voilà donc voilà po bozala na kimia donc nzambe na biso azwa lokumu merci na bandeko na ngai nyonso nzambe amona bino natiki moma oyo na maboko ya nzambe azala na biso abanda na biso pasilisa na biso yesu mokonzi makila na ye bomba ngai esclave na ye du Saint-Esprit abomba ngai abomba pe bana na ye nyonso bazosala mosala kopartage nzambe amona bango po bazo évangéliser pour la gloire de notre tata nzambe amona bango apambola bango akanisela bango esika oyo ekangamaki bikuku ekangamaki afungola mpona bango loboko na nzambe ezala likolo na biso message oyo soki bakombattre yango bakokutana na yesu mokonzi message oyo ekende message oyo ekangola bana nzambe efungola bana nzambe miso ye moko azala na biso ngai nazala te ngai nalimwa na ngai mpo ngai naza na ngai eloko te naza na ngai moumbu na ye naza instrument ya pamba mais molimo na nzambe ezo esika oyo kobima kati na ngai epesa bomoi epesa oyo nzambe alingi boyebi connaissance et révélé parce que c'est la parole de la révélation oyo na meme ezali basonge prophétique nzambe na biso azwa lokumu na kombo na yesu kristo abanda na biso asukisa na biso amen. Donc bandeko na nga na koti na message ya liboso message ya liboso nzambe apesi ngai ezalaki ya le 31 kokota le premier nde nalobi na butu wana le 31 kokota le premier ngai comme nasalaki na nga na ntongo wana ndenge bafeti na bango wana ezoleka nga nasalaki na nga na ba noel na bango na ba le 31 wana nyonso nga nasalaki na nga sikoyo le 31 nalobi bon comme nalamuka na nga na ntongo nabanda prière na nga nasambela na nga mpona kokumisa nzambe po fo kokumisa toujours nzambe eza pe balere nga nasambelaka nga na banda na nga osambela baere wana na bandi na nga prière déjà baere wana automatiquement eza baere oyo nasambela ya mikolo nyonso donc na bon na banda kokumisa nzambe napesa ye merci pour quand même alongi banguna oyo babundisaki nga puisque j'étais vraiment combattu oyo namoni pena na miso. Mais comme maloba nzambe na biso lobi, vous serez combattus, mais on vous vaincra jamais. On vous vaincra jamais. Donc, yangwana ba vaincre ngaite, ba vaincre pe banana nzambe te. Surtout komiti boeza po ba vaincre bisote. Donc, yangwana lobaki non,
nakumisa papa ti tokota na biso mbula sika wana napesa ye merci na ndenga bateli biso abundeli biso bitumba koti so na mbula bilaka na mbulo tokomona bikamwa na miso na biso na bomoto na mbulo ya lobi na biso makambo ebele kosalama vraiment nzambe azwa lokumu na kumisi esili na mati na nga pe na mbeto bato mosusu babengaki na kangi na nga telefone oyo nakokaki kosola na bango après prière na sololi moke après na mati na nga na mbeto nalali sikoyo ntango nalali na butu wana nazoyoka nabandi koyoka na ndoto nabandi kolota nzambe abandi koyokisa nga moto azolela nayoka moto azolela nalobi no na ndoto natelemi sikoyo mpo natala ntango natelemi mpo natala namoni moto azolela effectivement moto yango olela makasi en fait makasi oyo azali kolela ya pasi na motema bandeko oyebi so moto azolela pasi na motema yo ozotala yo comprendre ke ndeko oyo azolela avec douleur azolela na pasi pena na kati ya motema na ye nazosentir douleur na kati ya motema na ye sikoyo nabandi otala ye azolela vraiment azolela na pasi na motema mais bandeko eloko azolela nayebi yango te nazomona eloko moko te pembeni natali tutotuna nzambe apesa nga signe moko namoni eloko te namoni bato bazalaki mais eloko signe mpenza nazwi te nayebi te so azolela babeti ye to azolela bayibi ye to azolela abungisi motu akufi to nini namoni te namoni ka moto aolela makasi na nsima nango molimo na nzambe ndenge apesa nga discernement en fait ko faire comprendre nga voilà ko pesa nga discernement eloko nini ezosalama nde azoloba na nga détresse ntango nayoki bongo donc na comprendre molimo nzambe ayebisi nga déjà de quoi il s'agissait ntango alobi détresse nalamuki mais ntango nalamuki complètement te ngai deux fois molimo nzambe alobaka na nga boye nalali te azoloba na nga likambo alobi na nga ti yango pe oyo moto mosusu fo amonaka na ndoto nzambe amemi nga na niveau wana yayebisaka nga boye to navandi boye mpe namoni likambo nzambe afungoli nga miso namoni boye eza kaka te fo nalala nde abandi koyebisa nga molimo na nzambe abandi koyebisa ngai koexplike ngai ke makambo namoni ezali par rapport ya détresse oyo papa alobaki na biso na mbula oyo eza message apesi nga le 1er janvier na butu ya le 31 tozokota le 1er donc makambo oyo détresse oyo papa alobaki tokomona kolela oyo papa alobaki tokoyoka donc nzambe akonfirme nga ke kolela ekozala akonfirme nga ke kolela ekozala na mbula oyo émotion wana oyo namonaki eza église ya nzambe donc biso bana na nzambe église ya nzambe tokolela na ndenge nini tokolela po biso za bana nzambe toza na motema oyo ya papa na biso alobi nini nzambe alobi asepelaka na kufa na liwa ya motu mabe te epesaki eloko te eza âme perdue eza perte mpona papa na biso donc biso mpe bana na ye soki tomoni moto apasi to tomoni moto akufi to tomoni makambo nyonso nzambe na biso alaki biso ekosala biso nini ekosala biso pasi donc église ya nzambe mpe ekolela na pasi na makambo oyo ekosalama église ya nzambe na kati ya église na kati ya bana nzambe mpe tokosouffrir nango mpo tokomona peut-être bato toyebi donc eza mawa mais yango wana bandeko na nga nzambe azosenga biso to exhorte mingi to teya bandeko na kati ya libota na baninga mpo makambo oyo kosalama mabe ezwa bango te balongwa na mabe yango wana nzambe abandi kosenga biso makambo ya repentance depuis kala repentance avant tosisa mbula awa nzambe atindi nga na makambo atindaki nga nalobi yango lisusu repentance po tolela kaka ata bato oyo bayebi nzambe te oyo bapayen osalaka pasi makambo oyo kokoma osala biso pasi ekotouche église ya nzambe yango nzambe alakisi nga mwasi wana oyo nayebi te
moi si ezali eza l'épouse donc eza église ya nzambe na kati ya église ya nzambe tokolela pona makambo tokomona e toucher biso e sala pasi donc yango na bandeko toteya bandeko toteya bandeko toteya famille toteya ba camarade tolongwa na biso na mabe tolongwa biso vraiment to se repentir tozala likambo ya mutu te tolongwa toza musika na mabe tokabwana na makambo nyonso papa na biso apekisi biso totosa mibeko na ye po abatela biso mais est-il que ekotouche biso po ekosala pasi na motema. Voilà message ya liboso nzambe apesaki ngai. Alors nakoti na message ya mibale. Message ya mibale ezali nini bandeko nanga? Message ya mibale ezali ndeko moko nayebi malamu tosololaka malamu topartageaka bien. Ndeko wana aza pe mwana nzambe, nzambe pasalelaka ye, apesaka ye pe ba message. Mais aza mwana nzambe oyo akoti nanu penza mipesi mobimba na nzambe na ye te. Nanu amipesi penza mobimba te. Azwaka ba message mais aza ndenge parole nzambe yesi biso aza tiède. Po liloba nzambe yesi biso ou ozali moto ou ozali pio. So ozali tiède alobi je te vomirai. Je te vomirai. Siko ye aza tiède. Na bilembo ebelenga na monaki. Mais azali aza mwana nzambe na biso. Nzambe moko ayebi ye. Nzambe moko muta ayebi sort na ye. Relation na ye na nzambe na ye. Alors, tant makambo ebandi ya babandi bakomaki ko pressé na musala. Bazo pressé na musala ye na ndeko mususu pe basalaka na musala ngo. Ndeko wana pe azali pe mwana nzambe. Azali pe mwana nzambe. Mais bazaka na même situation. Bakoti na penza na bonzambe penza makasi na mute. Alors na musala bakomaki kotungisa bango bazwa kaka eloko wana. Babeta bango kaka eloko wana. Bazwa ngo kaka. Bakangi motema tukanga na teyaki surtout ndeko moko na teyaki na kati na bango bale na teyaki moko mingi na yebise tokanga motema tozala ferme na makambo biloko oyo ezana biloko mabebele na kati nga na mekai kopesa message au papa pesa kinga pona kabola yango na esika oyo ba efasaki yango makambo na lobaki pona pesa yango je pense na français ba efasaki yango mbala moko donc yango na bomona ki yango te. Na me ye azwaki grâce wana na teyaki na yebisaki kanga motema to bondela papa ebinenga ko déjouer biloko wana kolanda biloko wana teza manipulation na teyaki na lobaki na makam na ndenge nyonso tu o nzambe molimo na nzamba tchaki na motema nanga mais finalement le oni ndeko wana sali ndeko wana pression leki na musala ke ya sali nini ye na ndeko wana mususu bazui eloko wana babeti bango ngo bango mibale pona musala po ba garder musala na bango. Tango babeti yango na butu wana kaka ye penza na lobi aza mwana nzambe oyo alakisaka makambo pe nzambe ebibana na ye. Alors na butu wana lera ke kolala nzambe alakisi ye mbala moko alakisi ye nini alakisi ke ye na ndeko mususu wana o basalaka ne bakomi na mboka bazongi na Congo bango mibale po nzambe ayebisaki bango alakaki bango deja ke bakozonga na Congo. Nayebi te bandeko na ngai so nzambe azolobela biso toyokaka nzambe asapesi bino bilaka boza na bilaka nzambe bokobanga nini boko kosede na oppression wana pona nini nzambe na biso aza capable de tout ayebi aza mayele koleka bango bato bazosala biloko wana bamimoni sikoyo effectivement bakomi na Congo bango ye mutu azomona moko azomona na ndoto ke bakomi na Congo bango mibale kokoma bakomi na Congo bango mibale amona kaka chef na bango esika basalaka po baza na poto awa chef na bango esika basalaka chef ya mundele bamona kaka chef wana na ndoto abandi kotinda bango alatika bilamba na bango musala ba uniforme na bango nde balataka wana abandi kotinda bango mibale na Congo chef wana mundele alandi bango na Congo
abandi ko tinda bango basala ka misala yo kende sala bo yo kende sala bo ndeka atinda ka bango esika bazali akomi ko tinda bango bakindo sala ka misala na ndoto sikoyo azo comprendre tabi oh mais mutu mundele tozalaki ne kuna mboko tozalaki awa na mboka oyo na mboka na biso tozongi na mboka na biso ayo osala nini alandi biso awa ndenge nini aya otindaka biso tosaka mosala awa na ndenge nini ao comprendre yango te ekamwisi ye na ndoto azotala kaka abandi mpe koexekite azosala mosala mpo ndenge kaka batindaka bango na mosala ndenge mpe kaka amoni moto amia na Congo moto yango akomi mpe na Congo azotindela bango kuna donc azokomande bango aokomande bango na Congo baosala mosala sikoyo akomprendre te alamuki ntango alamuki nde abengi nga koma ayebi ke nazala na mwa grâce nzambe asala ngai ya kososola bandoto nde abandi koyebisa nga ndoto wana ayebisi nga vraiment azalaki bien te alobi ndenge nini namoni makambo abo akomprendre yango te ntango ayebisi nga ntuka ngai directement nasosolaki me nalobi non nga comme nazalaka nanga prudente na makambo ya nzambe na bino tobondela toyoka nanu nzambe soki akoloba na biso nini na comprendre déjà ndoto wana message wana nzambe apesi mais tobondela nanu tobondeli totika pe likambo yango tobondeli nzambe pe nanu areponda te en tout cas même ye nzambe alobaki ne eloko susu te par rapport à ça sikoyo butwa dimanche na lundi nde nzambe abandi koyebisanga makambo oyo abandi ko répondre nga na makambo oyo nabosanaki yango kutu déjà nde nzambe abandi koyebisanga na komi yango nyonso nzambe abandi kososolisa ngai makambo ekomelaki ndeko wana mpona nini alakisaki ebongo eza nini alobi na nga boye nazopesa message oyo nzambe apesi par rapport yeloko wana na bato basali yango bana nzambe oyo basali yango mpo ezoconcerne biso nyonso na baoyo basali yango kaka ndeko wana te bandeko wana te alors nzambe azoyebisanga boye eloko wana eza spirituel eza nango tonga te eza nango eloko normal te ezali spirituel ezali manipulation ezali molimo oyo bazokotisa bato na nzoto molimo wana bazokotisa bato na nzoto eza par rapport ya posa na yo ya intérêt na yo intérêt yo ozweli eloko wana donc mingi eza bato oyo bazwi yango mpona intérêt moko boye eza mpona nzambe te eza te mpo balingi nzambe na bango nde bazwa non au contraire batosi ye te ezali mpona cupidité na bango ezali mpona baposa na bango nde bazwi eloko wana mpo esatisfaire baposa na bango mpo bazali attaché na baintérêt na bango yango bandimi kozwa eloko wana alobi bazwi yango mpona bango bazwi yango mpona nga te mpona baposa na bango mpo bakokisa baposa na bango mais oyo wana bango bazomona oyo bato wana bazwi bazomona ezali première partie deuxième partie ya conséquence ya biloko wana ya makambo bango bazwi ya eloko wana bango bazwi deuxième conséquence nango deuxième partie nango ezoya deuxième partie nango ezala nini bakomona ke bakokoma na esika moko bato bazwi yango biloko oyo tina oyo bango bazwelaki yango intérêt oyo bango bazwelaki yango eozala su te ekosila donc elingi koloba nini na makambo oyo ekoya par rapport a makambo oyo ekoya biloko ebele ekokangama baizine ebele ekokangama mokili ekochambule makambo ebele ekobeba donc bakolongola bato ebele na mosala donc mokili ekozala lisusu ndenge ezalaki te donc tina oyo bango bazwelaki yango bakomona ke finalement eza susu te sikoyo bakomi tuna mais pourquoi tozwaki yango lere bakofungola misu na bango yango wana mais kozala trop tard mpo na bango mpo eza deja na kati na bango sikoyo eloko nini ekosala bango ekomemela bango dépression ekomemela bango révolte bato bazwi eloko wana nzambe alobi y aura un temps oyo bakose révolter donc na kati na bango eloko basali bango ezali lokola manipulation ezali lokola esprit ya contrôle ekokontrole bango ntango bakomona ke bazwi lisusu eloko bango basalelaki eloko wana te ekopesa bango kanda bakotelemela sikoyo na bato bazwaki yango te na bato bamoni ke aye kutu aza na ye donc eza eloko moko lokwa bakofina buto lokwa barobo bakose revolte bakokoma na motema moko mabe
mingi kopesa bango ba dépression mingi bakosala mabe groupe donc eza lokola groupe ya biloko moko basali ya bombe moko boye bako révolter deuxième partie nango yango wana ekomema bango na mabe po eloko bango basalelaki eloko wana posa nango ezalaki po bato bakufa ebele bato bakufa ebele bakitisa nombre ya bato mais comme bakomi nango te nzambe aboyi comme bakomi nango te eloko ya mibale ezali contrôle wana ezali eloko moko ekoti na kati na bango eloko wana batie na kati na bango ezali po ekontrole ekokontrole bango na musika yango wana bamonaki ndeko wana amonaki patron na bango azopesa bango mitindo bango basi bakomi na Congo donc o bamoni wana eza molimo nzambe azoninga olakisa eke eloko oyo ozwi bakokontrole yo meme na musika donc otikali na ozali pe otikali na servitude molimo ya servitude bakoaservir bino ntina musika donc ezali eloko oyo ya kobondela nzambe azosenga na bana na ye babondela fo bazwela eloko wana ekoti kati na bango délivrance fo ebima na kati ya nzoto ya bana na ye bakoaservir bango na musika oyo ye amonaki wana ezali bazotinda bango na musika bazomanipule bango na musika eza servitude molimo ya servitude mpo na posa na bango ezalaki mosala bazwelaki yango mpo bagarde mosala alors tala ndenge nzambe asalaka makambo alakisi bango ke bazokomande bazosalisa bango mosala na musika bino bosi bokomi Congo bokomi na Congo me bazoaservir bino mpo na eloko wana bozwaki molimo wana patron na bango oyo abetisi bango eloko wana elandi bango ezokontrole bango na musika botala diable botala ndoki ndenge azali na technique moko ya koboma kodétruire bana na nzambe bandeko yango wana nzambe azoyebisa biso boye nzambe apesi biso maloba oyo mais bien aimé dans le Seigneur eza ya solo makambo bitumba ekozala totala na Abdias 1 na verset 1 tokomona bitumba ndenge ekozala ya solo na mokili oyo eya makambo enlèvement te na mokili oyo bitumba ekozala guerre ekoya et soki totangi bien tokomona nani aomema guerre wana oyo eza message mosusu tokopartage tokotala nani azomema guerre wana ekowuta na kote nini tocomprendre so nalobi naloba ngo sikoyo na okota so na sujet mosusu guerre ezoya ekozala ya solo oyo ekomema mabe yango nzambe apesi biso verset na Apocalypse 3 na verset 10 nzambe azoyebisa biso boye parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi je te garderai aussi à l'heure de la tentation. À l'heure de la tentation qui va venir sur le monde entier, pour éprouver les habitants de la terre. Donc, bitumba, tentation, tentation, pour nous tenter monde mobima, ko éprouver foi na biso, ko meka biso, tentation, ko éprouver monde entier. Makambona eko toucher monde entier. Nzambe na biso alobi oyo ataleli ye abombi maloba na ye pe akobomba ye. Promesse ya Nzambe pona biso bana na ye. A continuer alobi je viens bientôt. Retiens ce que tu as afin que personne ne te prenne ta couronne. Celui qui vaincra. Yango na baye makambo ya victoire. C'est lui qui vaincra. Je ferai de lui dans le temple de mon tata, de mon père, une colombe. Alobi ako persévérer, ako vaincre. Pour la nini nzamba alobi makambo ako vaincre. Baloba makambo ako vaincre kaka so bitumba ezali. Vaincre eza victoire et bimina momoko et bimina victoire. Pour tolobela makambo ya victoire, il faut bitumba ezala. Soko bundindo longi, eza clair. Nyonso to ekomama nango. Soto koti na livre Apocalypse, livre ya révélation na comprendre lelo pour na ni basali ya mabe ya lokuta balingaka kote ya sur Apocalypse. Eza na mabomba mi bandeko nanga. Eza na ba vérité. Avant to vaincre, il faut bitumba ezala. Mais tata lobi na biso oya ko vaincre. Oya ko bomba liloba na ngai.
akovaincre ngai nakobomba ye na ntango ya détresse na ntango ya tentation oyo ekoya na mokili mobimba sikoyo eloko bandeko basalaki te yango wana bazwi solution na bango bakoki na bango te basede bandimi biloko wana etala makambo nzambe tata azolakisa biso par rapport à ça bandeko oyo bazwi eloko wana vraiment boyoki ezali nango trop tard te esengi mabondeli na délivrance papa na biso akotika biso te so toyebi bandeko oyo basali yango pembeni tosunga bango na mabondeli tolakisa bango message oyo babondela sérieusement puisque eza na bainconvénient nango oyo nzambe tata alakisi oyo amonisi nga nzambe alingai nayeba likambo oyo mpona mema yango bana na ye bayeba yango vraiment nzambe na biso apambola biso tososola likambo oyo tosambela mingi topartage message oyo esunga bandeko nzambe na biso abomba biso soki aye te adeside koya kozwa biso te nakopesa message mosusu oyo nzambe apesi ngai mpona bato mingi nabombaki yango te me nazalaki koluka solution mosusu mpona koatteindre bandeko ebele mena misusu nakoki koatteindre bango te comme ezali bato bakozwa yango na moyen oyo nakopesa bamessage mosusu bokomprendre vraiment nzambe na biso ayebi biso na bakombo na biso ayebi biso vraiment ayebi bana na ye nzambe na biso azwa lokumu apambola basali na ye apambola bana na ye abomba biso na bolingo na ye vraiment makila na ye ezala na biso apesa biso makasi et ngai ndeko na bino nalingi bino na bolingo nzambe. Je vous dis à très bientôt mes frères et sœurs, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nzamba bomba biso. Au revoir.